Na ba mariage, elateli na biso na ba mariage ezala pe commode, confortable. Ba voile ya biyungulu te, voile esengeli emonana vraiment que oui oyo ezali voile. Soki par exemple botiaki maboko ya biyungulu, yo moto okolatisa mwasi, prevoir cache coeur oyo ekobomba nzoto wana nde peut-etre toyokani ba ngonga na tango ya mariage ezala na mariage coutumier, civil. Il faut ba ceremonie na biso to bandaka yango na ngonga ya malamu et tokokaki kolekisa 22 heures te. Avant 22 heures makambo nionso esili. Na banza biso nionso tozali kolanda ba filles d'honneur, ba garçons d'honneur bapekisami na ba mariage na biso. Mariage na yo soki ba filles d'honneur to ba garçons d'honneur bamonani, kobanda bino bato bobalani, ba parents, ba parrains na ba oyo bakoya kobinela bino, bino nionso sima lingomba. Tango yango oyo etali kaka biso na Nkamba te, kasi bisika nionso lingomba ekeyi lelo oyo.